Mais yo, Mouni, on dirait polémique, yondo doit entretenir en haut. Impolitesse, on doit entretenir en haut. Afin d'aller na kitso yo fandi a pambolio. Alobi po na ye ozamwana, azana problème moko na yote, kende liboso ministère na yo. Expliquer batu façon na kangama kina façon na bimi pona nini. Mais ba rencontrer ki batu ba mensonge. Biloko lukute lo ba makina beti batu na sali ko. Na ko expliquer suite ya oyo bakangela kinga papa. Nga bakanga nga na l'état na nga congolais, l'état libéré ngai. Du fait que ya kokangama wana ba pasteur ba profiter na situation wana. Preuve que yo moko yambaki ba moko ba pasteur ba sengeli nga condamnation en public en qualité de qui tu décides de condamnation de quelqu'un. Ne loko kamu sakanga tilelo yangwana papa. Non mais après alobai quand même que aza papa na yo alimbisi yo kenzamba pambola ministère non. Apparemment le discours il est devenu potable, le discours il y a apaisement ya kimia mais yo moi na libebi ozongi na libebi taka nengo zotoka ozongi na bakanda ozongi le bobude batu. Papa pewe loko naza ko expliquer yo. Et chokanga makasi ya kokosela un homme de Dieu comme moi kokosela nga makamika na beti batu bato nga na beta wana bazalaka wapi bakanga ka kuluna nini oya témoigner que onezime ndatinda kibiso kuluna nini batu yo za mutema makasi non papa nga daza na problème mutu te pour venir na tanga mutu te message biso tozo te ya bato lelo tozo benga ba vieux bango pe batea kango papa nazo te ya message mususu te. Nazote un message de repentance et de sanctification. Les autres qui n'ont pas makambo. Yatika mo sabatu, divorce mabe, botika pratique. Ya wana les autres qui n'ont pas message wana toujours ngwa. Kake papa papa ba te biso message wana. Le problème est ça que papa lokola balekana ki émission. Balobi ke bwe na beta ki na un homme de Dieu. Vous savez combien de personnes va considérer un rebelle. Voyons. Mais il faut qu'on ait une émission pour n'entendre sabatu kana kangama ki pona bongo te. Nakangama ki suite à ba montage à ba pasteur ba utiliser ki ba journaliste ba loba makamuna nga na ndenga mabe ba brandir ba diplôme ba faux document l'état tenga maboko na raison d'enquête que a vérifier atala isengele kina za non na prison mais ko za nga na prison ba pasteur ba profiter na situation na ke ba kainga ko na bete ki bato na bete mutu te profiter senga na bete ki aza wapi na yebi na mona ye wapi ngane déjà to solo la pe yo na nzela ba zo biso ke beta mutu uso beta muto ba yebite yo muto andenge nini parce que le mama qui na nzela tango na zoke na so ye wana cheli ta beta ye mais o beta wana chiko yo zo beta yo yebie no ko tuna ga te prophète na beta ndenge ninga na yebie te yo pe lokolo saka bongo pa o bandi ko beta muto ngo bozo beta akoti koma akufa mais il fallait qu'il y ait un hôpital pour so ba preuve ya maladie ya mbete hôpital. Ninga zalaki médecin ya ko témoigner petango ba bête ki wana na même butwana ba kendele na hôpital ne. Donc qu'est-ce qu'on doit retenir? 1 ba quitter yo 2 oyaga aseka na kindokite zaki kindokite ndeme makio 3 au prophétisaki ba maman ba tuté ke ba roba la pasteur tant pasteur asaki azoki problème na foyer na ye 4 au beta mututé. Bon biloko nyonso wana ona ko lobake eza ba mensonge. Soki muto aye lisusu na télévision azolo ba pona onezime peuple akolande lisusu te. Peuple akolanda yete parce que soki ezalaki bongo nde naza na makala telelo naza condamné mais lokola biloko wana eza ya lukuta nazomona inutile ya kolobela lobelo nazolo bonga c'est pas ce qu'on ozozongisanga na makambo wana nga esi na bosa nango Nzambe azwa lokumu eza lokwa émission à droit de réponse quand même. Non Nzambe azwa lokumu papa pewe essentiel ezaka na bimi yesu bakosela makambo azosala na beli nango ya beli sekul oza mosala Nzambe obimi na makala on va tourner ce chapitre bande ko nyonso to ya seka bazolanda yo batu nyonso bana Nzambe nyonso to eza armée de victoire eza armée de l'éternel bazolanda yo est-ce que koza na message à kimiate okoro lancer message mo ya kimia to lobake bon naza mwana bolimbisa pona mabena lekaki to sala musala Nzambe po mabeni na kicho yo lobana no mabe onga kusengela bolimi te lobana no mabe na ose parce que matia na zote ya batia kango lobana no mabe na te me batu musuba bakata musuna likamnanga na lobi choqué yo li te na koloba ngonde ni parce nga na tanga ko mom na zote ya bible kindumbe za na bible te papa lobana no mabe onga na osenga bolimi parce basenga ka bolimi na likambo za consciente ni likambo yebite mbala mo bolimi si andenge ni yego bana ndenge ni papa nakoti makala pona beti mutu te nakoti makala na musala nazo sala arrestation na ngai soki to landeli ezalaki sans motif parce que nazui acquittement na bakonza mibeko le problème eza awa bawo bazolanda mateya na ngai soki omoni sepeli sote ozapete yo omoni kenga nazo finga bato na télévision ozolanda ngati na suka
oyo kaka ndenge na kofinga yo mais ça peut être ça c'est ata match okota match te bawo balingi mateya na nga bana na mateya mabeni nezo na papa biso no stomona so muto bandi kofinga nga na ebika kofinga nga kobebisa moral na nga lobi fona te fona zapeye vomi bato ya kobebisa nga ki ah moni mutu tel alobaki mabeno ah botika ekozala pasi nga mona landaki ils ont seulement tous les pasteurs pour les canaux télévision ça le bien il faut chrétien onésime tout comme le collègue n'est pas musicien profane il faut qu'après ça il faut finga moi je finga nga pour nani ba pasteur ba sali musana bango singala ki ba sala ba réussir mission na bango ya kokanisa nga na prison mais le problème c'est na bimi mobimi ozoyoka apparemment au changer le problème c'est que onésime ça prophète a un message ya pété prophète a un message ya kozongisa bato na nzela prophète a un message te nzamba kupambula yo akupambula na kindumbo ozotika te mibali ya bato tikiteka ya kupambula prophète a un message que tika mibali ya bato tika basa bato tika kisi bozonga na nzela bofinga bakonzi te tosambela mpona bakonzi prophète a un message ya paix ya plutôt ya ozozongisa moto na nzela neti akobondela motu te message na ngai eza dur na baoyo baza na nzela te na bao baza na nzela bazotrouve ke onésime bazosala mosala na nzambe correctement donc ndenge obimi boye ochange te 3 points kaka mais naza kaka na 3 points papa yo lingo komisango de eza 3 soki po omeki ekokoma 7 mais we nakobakisa mais eza nanu 3 nakoloba ngo nsima donc message à 3 points yango ezongeli kaka message à 3 points eza message à repentance soki totiki 3 points bato bakokota église ni bato bakokota ni batala nini na 3 points wana na 3 points batosa 3 points problème na ngai ezaka concertation na ngai ezaka 3 points soki batiki 3 points cohésion nationale c'est tout na mabe na sali wana mpenza bandeko ata bayinaka mutu 3 points eza message nzambe apesinga na kochange yango te papa yo lingi nazwa nini te ya 3 points no calmement tika bato oyebike tomata tokita balobi pour prophète onésime ata balobi yo nde osolola na nzambe oza na conflit na mutu nyonso na nani bapasteur nyonso ki otanga Soni Kafuta bakowaneza kwanga papa nakokende kotalo na makala okrecha ye ozongawa okrecha okele pa pasteur okrecha ozonge pa nani okrecha donc bapasteur nyonso tu oso okrecha bango na bandal okrecha même Espérance Mbakadi mokolo nini pasteur respect wana eza koengage yo papa ata yo muto bato atimia ata mosala nzambe donc ti au chrétien ye bato ne basentir mabi oyo eza mais finalement bango nyonso bazalaka mabe yo ozalaka malamu yosamelaka nano wapi yo ozalaka malamu namoni yosamelaka place otangi bakombo wana yo ozalaka malamu papa yo oza donc bato nyonso bazalaka mabe te kabundi walesa au chrétien ye pasteur kabundi papa yo oza problématique papa onésime prophète naloba ta na chiluba papa donc bato nyonso wana baa mabe yo kaka nde mwana moke moins de 30 ans non pas moins de 30 ans pe nakobomba ajouter moins de 30 ans nakangami na âge à 30 ans avec un bébé de 1 mois mwasi na nga uti kobota sika bakangi nga cause ya évangile parce que soko otali bien baplakisi yango babiloko moko boye na tribunal batrouve que non moins de 30 aza innocent moins de 30 ans obanga bato te ofinga mutu nyonso oyo asala boyeboye nafinga nani oyebi omoni mosala nga nazoteya mosala nazosala mpo moto alingaka eza pasi balingi biloko yake etu ndenge nayaki awo fo naya na pota ya mbasu nakotisi mino na pota ya nabimisi baseto misato aza ya nzambe mbasu ebiki na eglise oye kosala yango publicité na makelele ozobosanaka tradi praticien mpo abikisaka mbasu soko biloko wana toko otelema nango te na eglise papa bazoyela carnet de prière esambele $5 oyo azoteka yango prophétesse prophète pasteur nga nazoloba ke baza banganga soki otali na télévision baprophète moko babimi mikolo bazotrouble peuple makasi bazoleta bazambala ya mwindo bazotekela bato bamungwa bazotekela mai 1000 francs koka soki molangi ya koka ya mai 2500 ata koka yango etekamaka bongo te ça c'est quoi ça ntango nakolobaka nafingi bango makila ya yesu eza représente na église lokola vino bazoteka lelo vino 2500 yesu kristo atangisi makila na ye babeti basete atekaka makila wapi mais te yaoyo yo etali yo bango bazoya na télévision bazosala babetisi wana na télévision bandimi na bango kaka te nde bazotala bango na bandimi na biso soki baya na biloko na télévision te biso mpe tokoka nango na télévision te lokola bango bazoya nango na télévision biso mpe tosoma na télévision bible ezoba que tout ce qui pêche reprend les devant tous afin que les autres éprouvent de la crainte tika oyo bazosala wana bango mosusu babatami bayoka ndenge tozoganga
nga naza prophète osalika bona ye na gangi nazo sonner trompette non au gang la batunyo sauté nazo problème nous a en fait le problème nazo teya prophète Onésime tala to ça l'assemblée article 23 ya constitution les opesa na lobby na s'exprimer au combien avocat tout le monde makala ndé comme ça avocat mikolo naza na ba article mikolo naza na ba article obinde baloba somba mutuka mabe oyeba mécanique na lobby mikolo naza ka na ba article bala mwasa mabe oyeba mutu tanga article 23 ya constitution luka makambo liberté d'expression okosilisa ba article na koteya na makambo nyonso oyo au combien avocat non ko luka makambo mo ndenge même nazo tanga pe bible papa luka makambo luka makambo na batata wana komona partout mutu na nzambe il faut yeba nyonso na bandoko loba problème no eza que dans l'opinion okomo bima lokola mutoyo aza ko asseoir succès na ye sur les dos des gens okomi ko bima lokola mutoyo po mata il faut donc on dirait moment polémique on des osala yo donc ndenge oza boyebi kis papa muto ateka mai yo so oteka mai te fanda te donc batu nyonso ba mabe yondo wa malamu azoteka ngompo nani bato azoteka mai wana bana na ye est-ce que tali yo bana naenda azotekela mai batekala régime des eaux azotekela biso mai teyaka nde kozwa facture mi ye azoteka mai mokolo nyonso mpona nde siko bana ya opire balobi ke papa alobela biso tozotambusa opire moto azosomba lisusu te bazosomba bamai ya onction na église mpe ya onction wana batiaka yango ata na frigo te yokanisi bamai wana elelaka wapi na biro ya bapaster ekomaka moto oyo ya opire ezotambola mai malili te batiki eza ya bilakeli mabe bazosomba ya onction bana opire bazosala déclaration butomoke papa opire ezotambola te mpona nini bapaster asala boye mai yo imagine ke mwasi na yo papa Pierrot madame ake église babokela ye mai lokola bilanga yamba mutu normal atoke église azongi bilambe poli toloba te zamba apesinga musala akoloba papa kokanisa teke boloko nde suka ekokangisanga monoko ke koloba lisusu te makambo nakoloba naza kaka na 3 points naza kaka na bayebisa ye biso totia micro akoloba tika ngai on s'est corrigé mais na mon Dieu on s'est corrigé bien parce que le bama ki benga yeso ya koleka na so ya koloba menga yo na yete parce que mona naza na ngai innocent message appé o nga nazo pesa zake naza na problème na pasteur mon côté ce qui au moni ke matin na ngai za ko toucher yo zappé kanga ta télévision ou soit pourquoi ta câble ya snell ya nini na ko ka nde ba ko kanga yo pe. Le problème est ça que zappé na yo tata match tata TV5 otala no ata match ba wo balingi mate ya Onésime ba ngape na sala ka puso na monike muto azoke na li ya koloba na nga mabe ya ko chrétien na zapaka ye mbala moko na zapaka ye soki na zappé mutema na ngai kitika na kipaki na ngai tata na yo kengo na monoko mutu mususu c'est-à-dire quoi au moins na musana nazo sala zappé na bo balingi ngai quelques pasteurs au peu bazar na sanctification balanda ngai balingi ngai c'est-à-dire le problème est ça que naza en ordre na bakonzi na ngai ya mboka naza en ordre na zambe naza na problème am tout même l'état kangaki nga naza na problème te parce qu'à libérer ngai ota mona ba police otondisi bona mutu koza problème tozo bango yebi ba pasteur no so yebi na tambola kai mo na nzela tala ba police be na lobi ba pasteur no so yebi na mboka na tambola moins de 30 ans moins de 30 na lobi ba pasteur no so mboka yo kokisi na 30 ans to banga makambe na lobi ke na tambola kai mo na nzela zo tambola pa ke tinda kuna yo mo sans policier oso sombi moi 207 oso sombi moi boye otondisi ba policier fanda kimia te balobi te ya calmement tika koluka makambo problème ya mwana tika koluka makambo yo kanisa ke soki na ke makala nde na kufi parce que naza innocent te na kati so obimi makala oza corriger mais na moni yo obomaki nga mukolo wana wa te tu olobi na ka azo ya te na bengi ya yete nga yo na ye na bomaki ote na tuna motuna na soki un mois ya prière je suis prophète nga yo na ye betan on peut na ye na lobi na nga mabete public na fingi nani convocation ya te parce que na lobi na mutu te zamba zo lokumu parce que na répondre au peuple azele ko mituna mituna ke ndenge nini pasteur azomona na taka nyimunoko na kanyi munoko te na nzela turo fo makala te turo fo ke buluo tos to angenga oza te ata na buluo ana pe soko oza innocent ba kotiko kaka revenons donc ndengo bimi makala boy 3 points kaka naza kaka rappeler biso no 3 points okuta zalani 3 points za message na mba pe singo ke prophète yaka église ebebi zo film nazwa film we zo film beta alors 3 points zani premier point ça kindumba mingi azotala ba pasteur papa kindumba pa ba pasteur zo sala na usaka na terre pasteur azoteka mwasi na ye atini na mboka bapaya
ya tikala zo non mais pourquoi na batanga na bekola bien mais pourquoi na bat ah école bien ça te na batanga na bekola bien ba ndio kanisi ke même ba konsina biso amboka bana na bango mso batanga na bekola te tout ça na ba konje bele ba zo tangisa bana awa pour moi na tanga bien fois que na mboka papa ya mboka papa ya ba kutanga ba ya kutanga mboka mais faut biso moto valoriser mboka na biso yo zo zo bana zo kwinisa musika tsiko zo bakite mboka yo zo liela ba mabonza ozo zo ba mbongo zo soma ba jeep ko tsepe mboka na bekola ya mboka na yo uzoke ukoteka na mboka papa te déplacement ya mwasi ya musel na nzambe za biblique te bible zoloba il n'est pas bon que l'homme soit seul yo nzamba apesi mwana apesi mwasi plutôt omiseli célibataire na makasi eloko ezo sala lisusu kinduma ba pasteur mauvaise gérance à une façon pasteur ayebani asombi mituka basi nyonso bakomi aye bureau ekomi nango place akobima na bana basi na tango tozoloba bongo tozoloba mabe fallait pas loba bongo alobi mabe deuxième point divorce soki oteli bien na bapasteur ebele ekomi kaka système ya moi c'est un ministère azalaka te ata ozalaka joueur ya mazembe to ya lupopo to ya imana vita nzambe apeso mando okomi pasteur kaka mwasi wana obandaka kobeta ne bale kaka mwasi wana obandaka ne na vie apasi wana mais maintenant moto azosala divorce quand même il faut causer ezala non mais so mwasi atamboli kasi par exemple mais il faut causer ezala valable mais siko cause eza te so akangi mwasi atamboli akangi na adultère akangi mwasi na adultère lelo soko koti na baeglise ebele bapasteur ebele baza na divorce ya kosakana te nga babengaka ngai pa basa bapasteur pasteur tozozwa bakuya badivorce ya kosakana te ukulandela bwe po alotelaki mwasi na ye mabeke namoni ligorodo azopumbwe ligorodo apumbwaka papa nde soko wana ozosala divorce keye nde ndoki troisième point eza pratique oyo tozomona lelo oyo betise wana ekosila ndenge nzambe asali kaseke na bimi elongi na ngai soki ekobandi koparaître na télévision nakoyebisa peuple de dieu ke mai batekaka na église te bomba mbongo wana akangisa futa fracture ya régie des eaux kosala erreur te okenda kopesa mbongo ya régie des eaux opesa yango pasteur mais eloko ozokamusanga na zokamu église papa tozokwesa lelo Goliath azokwea wana lokola David akwesaki Goliath na libanga révélation ya pasteur ezobimake bato nyonso ndenge bozoya na mabanga Goliath azokwea bato nyonso na église bamemi mabanga nini tozokwesa Goliath oyo révélation ya salité boya ndenge nini donc ndenge oza wana oke église na libanga ya monene mpo Goliath azokwea biloko nyonso wana sont des bêtises eza biloko ekozala na église te bazosala moto opération na kati ya ekelesa ya gilete batie babassin na etumbelo ya nzambe lieu très saint bato bayaka kosanza bazotala bisanza tala makambo ezosalema mikolo na télévision na bapaster lelo bapaster baza na mateya te eza kaka bamarketing spirituel okomona kaka oyo ye botala témoignage nde abikaki botala ndenge abikaki ayaki boye mateya eza lisusu te toyobikisa bato tetika baninga non oyo ezobikisa eza biloko ya paster azosimba motu mwasi bato alibana azobeta boye na kobeta wana ozobeta ozoyoka ndenge nini paster mulangi ezobima na nzoto ya motu bandeko ekotaki mokolo nini biloko nyonso wana eza tine te nyonso wana ezobebisa église sont des nganga bamisali lokola bapaster asimbi bible amaîtrise verset mibale misato na motu amilobika aza prophète si bazalaka na bakoya bagambela awo yo omonaka bango lisusu batondi na baeglise balembisi kondima bato mais je vous dis que appel de fond n'est pas biblique appel de fond basala kwa nani na bible asalaka appel de fond église nzambe atikeli biso collecte de saints tozosala collecte wana eza mbongo ya pasteur ya poche te poso mainstrument mais tala na baeglise nyonso ekomaka na baconstruction tomonaka mpe ndenge bazotunga te ezokende wapi papa okosala appel de fond mais lelo lobi chaque jour appel de fond bato wana ozosala bappel de fond peut-être azwaka salaire ya $100 appel de fond ezobana na $500 biloko nyonso neza ce sont des antivolés fototelemela yango dans une église dans une campagne mabonza ezoselema liboso ya prédication omona wapi yesu atei peuple de dieu alesi bango liloba na nzambe pendant 3 jours na désert na suka nde aye kokabola avant kabola biloko yesu atuni eske eza na tana motu moko ta aza na mbisi na mapa offrande kointervenir après prédication parce que toyelaki prédication nanu tolie liloba na nzambe tozosenga mbongo yango mpe ya combien $1000 $500
mbongo wana ekendaka wapi? Il faut boyebisa biso tina mbongo wana esalaka. Na tango mutu azopesa yebi ke mbongo wana ezosunga na eloko te. Mbongo wana balobaka place ekendaka te. Batu bazo nyokoma na beglise bandeko. Donc soki na lobby mabe il faut akangama. Na okangama na salini. Yo ndo okangama. Pona nini? Ozo sanzisa batu biloko eza dini te batu bamona ngo. De toi pona ngwana yangwana. Omoni ke changer te. Makali changer ote na comprendre. Nazote ya message pur. Allez, on me fait signe qu'on tombe petit à petit vers la fin de cette émission. Ozaki na Makala, Obimi, Okuti, pasteur Denis Lessi va condamner 10 ans. On a habité sur Royoki. Basambagi na pasteur Ntawa va condamner 10 ans. Aux dernières nouvelles, j'ai appris que il est allé en appel. Pasteur Koutino Azana na centre Nganda, à Salaki AVC. Pasteur Basangani Basambela Ponaye. On va réagir en une minute dans ces 2 points. Bon, na base que pour na pasteur Denis Lessi. Ngana zana likambu penza na koloba te ba konzi ya mibeko ya justice na banza ke basamba ki samba ki to bango na bango ba pasteur na pasteur Ntawa bon eza penza dinte ko mona ba pasteur ko samba tout moment pasteur azoleka na émission pas sengela muninga ne pasteur condamnation ya 10 ans mais ko mona pasteur kaka wana ya 10 ans wana lisusu albite muninga na biso bongo yo senga ki ya 10 ans wana pasteur ki a pasteur. Donc le problème est que ils ont dit que entre nous les pasteurs bolingo ezate bolingo entre nous les pasteurs ezate yango tozo kangisana kana tozo retrouver na ba place et sengeli biso tozala te. Bon le problème ezawana pona pasteur Denis Lessi ba konza mibeko déjà ba kati likambo na moni eloko na ko ba accepter pona pasteur Koutino archbishop tozo sambela kanzambe na biso sala grâce azongisa santé na ye ndenge toyebela ki wana ekosala voilà c'est pas prière rebelle hein prochainement yo ko ya peto sambela na base que pona prière tozo sambela pe pona pasteur Koutino faut y le problème est que tout le monde a une armée de victoire. Hein, il faut y appeler quand même. Et là, comme si je suis dans une minute, dans un tel que nous avons la politicien, nous avons pasteur. Quand nous avons l'église, nous avons les combattants de Christ. Et puis nous avons un aspect politique. Parce que parmi les dossiers, nous avons le fait que l'église, les combattants de Christ, je suis combattant. Non, non, non. Moi, je suis pasteur. Même dans le pouvoir, même dans l'opposition, moi, je soutiens le pays. Je suis pasteur. Je soutiens le chef de l'État. Je soutiens le mécanicien, je soutiens pour mon pays. Je suis politique. C'est-à-dire quoi? Comme il y a les combattants de Christ, et ça, révélation Zamba Pesaki. Donc, ils ont pensé mon côté place. Et ça, mon côté, il a déjà. Ils ont déjà sonné ma bé. D'ailleurs, il faut effacer le Congolais, il soutient le pays dans le Congo. Donc, combattant, ils ont combattant, il y a politiciens. Non, non, ce qui est 17e mairie, au Koyo, l'église, maman n'a pas à place, on a un combat spirituel. Tout le monde que quand après la combat, il y a combat spirituel, il y a un problème. Les combattants de Christ. C'est-à-dire qu'on a dirigé dans l'état où il y a Pessinga, Mikanda Wana. C'est-à-dire qu'ils ont loin de passé négatif. Dans sa politicien, dans sa pasteur. Dans sa chambre de la mboka nangai. Na ndeo ngana kwa koloba yangwana. Donc batika yo ofanda kimi. Donc batika na fanda kimi na za combattante. Même bande ya combattant bazolanda ngai. Ngana na za pas contacter eh omoni ndente. Na za combattant de Christ. Na so combattre antivaleur na kati église. C'est-à-dire na base que ataba bande kunyoso bakolanda balongola ngana aspect wana. Na za mutu na zambe. Ngandenge na zawa. Soki mukonzi ya mboka moko aza na posa na ngana kokende ko sambela. Physiquement il est mon papa. Na okende ko sambela. Comment est-ce que ceux qui n'ont pas mutu songolo ndé na za politicien, ceux qui n'ont pas koto na za na opposition, te ngana za pasteur. Balongola biso na babiloko wana bazo qualifier ngai. Combo ya combattant, ils ont lié na makambo ya politique te. Je suis pasteur, prophète onésime, l'homme de 3 points. Je soutiens mon pays. 3 points ne changeront pas. Donc les 3 points sont là. Tu commis vraiment la souka pour prophète onésime. On a été très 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 content que au sein de biso primeur, bando bimi makala mbali boso bi olera na télévision. Au décider les grippes biso, c'est une marque de confiance. Très sincèrement, merci Mingi. Église au Koutia, on a senti bien. Et ça sera quoi mot de la fin? Mot de la fin, c'est que Zamba Pambola, non, c'est soutenir qui biso na tango ya pasi Zamba Pambola, ba konzi ya mibeko, o batala ki dossier na ngana mutema moko.
pe Zambé azala toujours na justice ya mboka na biso ndenge basalaki pona prophète Onesime basala pe pona bande comme susu oyo bazana na likambo te basali te bakope ko akite bango ndenge basalaki ngai. Église ezaka na Mongolwala wana. Église eza na Mongolwala numéro 8. Ai c'est kauka ki loko zongi na makelelo bandi. Kauka ki te ye plein. Ah obimi esali mo plein. Ezalo kola na bimi na bato na sima. Ndeko bengana ki grand frère na yo atikala ki wana siko bobundi. Ah yo mo zongi. Malgré tozoki na suka. Église eza correct. Na base que ah là non la pointe noire. Dimanche où je crois et que pas les $300 moi sinon dimanche à les 6 nazo bana ba maman pasteur à Kefunda prophétique zo consulter za meza musala moko kozwa biso un mois. Mais il semble qu'une église a réglé ba compte mingi hein oyo bengani batu bato belé oh non o trouver ba très bandeko belé belé bengani hein mais bato ngona bengana camarade nanga lot azali ko accompagner na ba émission surtout azate lot azamwana nanga mulimo o bengani ye o tete azamwana nanga ya mulimo azamwana nanga mulimo azana ba occupation ya misala règlement de compte o régler ba compte mingi olimbisi na mutu no ezara te apparemment tete wana zaka mutu moko biendo mona nanga papa nazaka nanga pe na lobaka te nazaka pe munongo te azaka mutu moko kimia. On va terminer cette émission pour faire